Milulu ya matanga ya bonkoko ya nkondo Emery Patrice Lumumba mibandi lelo na Onalua na etuka ya Kisankuru yambo ya biteni ya Kisangani, Lubumbashi mpe Kinshasa. Sanduku oyo ememaki lino ya Lumumba kouta Kinshasa ekomaki lobi na Onalua, Lumumba ville, esika ya mbotama ya ministre wa liboso ya yambo ya RDC. Na Congo Brazzaville, basoda ba pulusu na ba gendarme bakopona bakeli mibeko le 4 juillet yambo ya bato banso mpo na kozwa ntango ya kobatela maponami ma ba civil le 10 juillet. Campagne ekobanda le 24 juin. Na Afrique du Sud, président Cyril Ramaphosa ayambaki lobi ba rapport ya mabe eye efundi mokonzi ya kala Jacob Zuma na kopengwisa mbongo ya leta mpo na bolamu ya ba politiciens mpe bato ya mombongo ba Indiens na nkombo ya bandeko ya Gupta. Ramaphosa asengeli sikoyo kozwa mokano na ntina ya bosambisami. Bakambi ya Union européenne bazali kokutana lelo na Bruxelles mpo na kolobela bosengi ya kondima Ukraine kati na etuka eye. Bikolo bisusu bizali na mwa malili mpo na kondima Ukraine.